Kotisa babula mi na ete lo boyo ya isantu. Pe olakisa lolenge ya kosanjo la katango nyonso kombo na Yesu mokonji. Soki mosi ya netola kamasiya na ililingi pe na lolenge ya nyoka ya ebende kuna na esobe. Ekomi tango ya kosanjo la masiya na polele pe kotanga kombo na Yesu ezali koloba kombo nyonso. Nzambe wandima kokabola bokonji bwaye. Na biso baye, tozalaki na se ya bowumbu ya Satan. Pe ya komisa biso ba santo, na tina kokokana na ye mo santo azali. Kombo bipa etanga maka, bikomba bazwaka bana, haleluya. Kombo elongola biso na bowumbu ya Satan. Kombo na Yesu. Kombo yo, epesa mela mokili, na tina ete lobiko etanga ma, na mokili epai ya bato. Yesu Masiya, tika na sanje la kombo na yo. Kombo epesamela mokili na tina ete lobiko etangama na mokili epai wapi butu nkolela pe mikakatano ekomama na mitema ya bato. Kombo elatisa mokili lamba asika oyo moto moko te akoki kolongola yango. Kombo oyo ekamuna misala ya Satana lokola mosali mafuta akamuna kambila mpona kobimisa mafuta. Kombo oyo ememaka bomoi epai kufa elobama. Kombo oyo ememaka lobiko epai bokono ewumela tango molayi. Kombo yo epesaka biyano epai wapi mituna esukisa maele ya bato ose. Kombo yo ebikisaka bokono oyo esukisa maele ya minganga. Kombo ebimisa maele ya bato liboma na tina kotalisa ete moboko ya boyebi ezande yo Yesu Kristo ya Nazareti. Kombo etanisaka tongo na mitema ya baye bawumela na butu ya mikakatano. Kombo emema lipamboli epai wapi mobondo elobama, haleluya. Kombo etiaka makele makasi na matoya bayeba te kabomo inatina mbongo pe natina bisengo ya mokili. Kombo na Yesu Kristo. Kombo basanto akala basakola. Kombo oyo eningisa pe etengamisa lifelo mpona libela. Kombo esopaka ngolu ya Nzambe Tata likolo na bato. Kombo oyo elongisaka bayengebene na bitumba ya molili pe ememaka pole mpona kongengisa banzela ya babulami. Kombo yo ebimisaka na libulu ya mikakatano pe ya kolela. Kombo ekausaka pinzoli na miso ya baye bazolela. Kombo ezongisaka na bomoi oyo si ekufa pe si ekauka. Kombo ezongisaka na bomoi ata osi ekundama. Kombo ezongisaka na bomoi ata mikuwa ya kokauka. Kombo oyo etanisaka tongo na mitema ya bazoumela na kati ya molili. Kombo ezali kona bakombo nyonso. Kombo etangamaka tango nyonso solo. Kombo ekomaka elonga na mitema ya babulami. Epai kombo etangamaka makambo ebongwanaka. Epai kombo oyo ezotangama mituna ezozwa biyano. Epai kombo etangamaka, haleluya, oyo ezalaki pasi ekomaka pete. Epai kombo etangamaka, haleluya, epai makambo emonanaki pasi mituna emonana pasi epai na bato mayele. Kombo na Yesu Masiya ekomisa yango pete. Kombo oyo ememaka esengo pe koseka na bilongi oyo ebeba na tina mitungisi ya pasi ya mokili. Kombo na Yesu. Kombo Nzambe Tata. Kombo eningisaka misala ya Satana. Kombo ezongisaka na bomoi. Kombo ebengaka na kozala eloko etikala kozala te. Kombo ememaka esengo na bilongi eseka kala. Kombo emema assurance na mitema. Nzambe ya solo pe ya bomoi. Nzambe ya solo pe ya bomoi. Oh,
ya solo pe ya bomoi. Est-ce que tu peux chanter avec nous? Jésus Christ, nzambe ya solo pe ya bomoi. Alléluia. Nzambe ya solo pe ya bomoi. Est-ce qu'on peut célébrer? Est-ce que bien aimé, même si les problèmes t'es compliqué, même la situation est très difficile, tu peux dire Jésus-Christ Nazareth aux nzamba solo pe ya bomoi. Atamwa na zoya te likambo zo simbate. Lobasa nzamba solo pe ya bomoi. Alléluia. Oh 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 oh, il est vivant et véritable. Alléluia. Oh. Alléluia. Il est là. Oh. Samba CFC, alléluia. Alléluia. Oh. Yesu Christ. Nankunda zate nzambe ya solo pe ya bomoi. Nzambe ya solo pe ya bomoi. Nzambe ya solo pe ya bomoi, Yesu Christ. Nzambe ya solo pe ya bomoi. Yesu Christ Masia ya Nazareth, alléluia. Nzambe ya solo pe ya bomoi. Roi bien-aimé, il est vivant. Ikambole ke la yote. Et quand vous voulez que la Nzamba solo pe ya bomoi, Azali, Azali, Azali. Et Dieu de ma foi et de ma foi. Dans la situation. Est-ce que tu peux acclamer très fort pour les rois des rois? Le grand vainqueur de Golgotha, le Dieu vivant et véritable. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Acclamons très fort. Alléluia. Oui, yes. Mon Jésus. Mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus. Mais tu t'en connais, mon frère, ma soeur. Alléluia. Il y a un collant à collant, ta vie soit avancée. Il soit avancé. Au salinini, au réaliser nini, peut aussi déjà nini. Tu as l'âge aux anamas. Maman, au commun âge nini.
Mon frère, comme il a agi, ni Liban, ni moi, ni Elo. Bien aimé, vous avez mis sans âme, la couffe à la humiliation. Yes. Là, la télé, la maille à Kembo en 2022. À d'autres termes, ce sont des stériles, ce qu'on concevoir à Kembo. Alléluia. Alléluia. Oh, Alléluia. Pisanga makasi. Pisanga makoki. Pisanga mayele. Tana salela yo. Pisanga makasi. Pisanga makoki. Pisanga mayele. Tana salela yo. Mosika na yo vinanga na pasio. Mosika nzambo okokati aleluya. Mosika na yo vinanga ebebio. Oh oh. Wapio wapio. Wanzambi na bomo ya bana ba. Hey. Wapio na bomo ya. Wapio wapio. Wapio na bomo ya mama. Ati kala yembele nzambi. Wapio na bomo. Wapio wapio. Ah yawe nangai. Osa motima nanga ezana sanjola yo. Osa motima nanga ezana kumisa yo. E matina molimo nanga oh oh. Aye mayo. E matina motima nanga Yesu. Aye mayo. Wapio wapio. Ah Yesu sawa. Yesu Kristo Nazareth. Wapio wapio. Wapio na via mon frère. Wapio na bomo ya papa. Babenga ngayu mabuna yo Yesu. Likamote. Babenga na sterli. Babenga na sterli bona yo zako. Likamote. Babenga na bolole pona yo zabe. Likamote. Kasingai. Osa moti mananga. Isana sanjola yo. E matina muli monanga oh oh. Aye mayo. Ah, tu wapio wapio. Wapio na bomo ya ndeko yo pesa eba. Pesa mukanda. Wapio wapio. Pesa recite na makambu na yo. Wapio wapio. Yesu. Wapio wapio. Tango na koma na suka. Alléluia. Tango na koma na suka. Nzambo ya banda. Alléluia. Tango koma na suka. Ozoe batolo ba batu nini mabi sezo kule. Alléluia. Nesika ba pinza. Nakobanga te mosiko na ngazali. Nakobanga te. Mosiko linanga.
azali akolo bilangai akolo azali na bomo. Alléluia. Na kubanga te wosi kolina nga azali akolo bilangai azali na bomo. Na kolo banini misusu aloba esili ngai nani akososola pasi na ngai zeo Yesu esika mayele ya moto esuki esika ya yo ekobanaka na beleli yo nkolo na ngai yanola ngai nalukaki lisungi na bato soza mboroma maboto similuya soza problème ya finance sala ata foi atola diero dana seigneur. Alléluia. Combien d'héros lokola symbole simba mokana mokuba la foi nzo ba yombo ngone na simbi yombo okoma mokuba ya o nyoso zana mo simba mokuba o sala ata ni za problème mabota simba ni za problème santé za lobo na motema za ba problème de déranger za lobo na motema. Nous avons un problème, il y a mis sur Simba. Nous avons un problème, il y a une ligne, Simba. Nous avons une possibilité, Simba, tiens le bon amour. Nous avons un problème au Canada. Nous avons un papier, nous avons une démarche, de ma convocation à Simba, Simba. Et là, nous avons un symbole Simba, nous avons un symbole, alléluia. Yes. Nous avons un symbole, nous avons conduit. Yes. Oh, merci Jésus. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Oh Jésus-Christ. Jésus. Na elo kwa mohumbu na tombo lobo. Alléluia. Et pesa na pouvoir. Oh yes, c'est bon. Na sama futa ya tata na na Jean-Paul Maya. Na sambeli pona ba bien aimé. Kolo. Batu bakantia lokola. Ndeko ya komi na suka okufa bo. Mais la sepeli po yo ye ko intervenir la souka. Bon ordali sabato mokili ozanza. Amen. Na sambeli po na mama moko ba trompe za bouché. Yes. Aza stérile. Mais infectieux kangaye. Allez ba trompe wane ko ma débouché. Yes. Alléluia. Allez ba ko ma débouché. Cher Saint-Esprit. Oh, molimo nanza. Molimo na Yesu Masia Nazareth. Ça là quelque chose. Yo oza médecin par excellence. Amen. Ba kotsa ba semence ma bena libo. Oui, liaka ba semence pour qu'on puisse voir. Yo nyoka o ba tsana libo mwa mama o. Alléluia. Semence nyo so ba tsa ale bima. Alléluia. Bima. Bima. Na gombo na Yesu Masia Nazareth. Yamba mot. Yamba. Yamba mot. Yamba. Aïba dansi. Yala mwa mwa sa zo koko resiste. Alléluia. Azo ba luka zo senti le bumolo ko la nete zo leka. Alléluia. Aïba dansi ka. Yes. Ezika. Alléluia. Na zo zo misabana na ye. O ba boto la. Na li bumolo. Ala kuma fekon. Alléluia. Yamba ba na ye. Alléluia. Nasambel pona ndeko azana ba problème kaninzo.
Peut-être que vous avez une maladie. Vous avez un document de santé, finance. Quand vous avez un bimbo, vous avez un bimbo. Vous avez un copa, vous avez un copa, vous avez un copa. Allez, santé na se rétablit. A dépendre les sous na ba kisite. Oya zana ba pota motema. Yo oza médecin par excellence pour causa ka ba pota. Tata, je recevais la Jean-Paul Mayata à Botabal. C'est possible que maman oya Botabal. Alléluia. Je recevais la kibiso ba sali na nzambe. Toko ako simba bal. Tika maman opa simba bal. Alléluia. Na kombo na yo Yesu Masiya Nazareth. Neto sambel nandi, betolobi, amen, amen. Amen, amen, amen. Mardi, bien aimé, to sambela. Oh, et l'homme est matiné, ça va ne kwebele. Ba tangama na maboko abanguna. Lelo ba zo bika, ba complication kote ba mariage. O vanda nanda kwa libala me ba onora yote. Si on a un problème, il y a un problème. Il semble que la parole est mardi. Bien aimé, peut-être que je suis parti, je suis honoré. Bien aimé, maman, que nous sommes partis, nous sommes aussi ensemble. Papa, nous sommes partis, mais nous sommes aussi ensemble. Et que nous avons des dépenses à Pamba, nous sommes partis, nous sommes bons. Ma soeur, je suis en beauté, je suis en longueur. Je suis en masque de vieillesse. Bien aimé, au Kozoaka, Babylone, non ça est là, ma beauté. Ce que vous avez de beauté, au Simba. Ce que vous appelez à Babylone, comme vous faites pour la au Simba, tout ça, vous avez un donc, vous déclarez, allez, et l'on a un masque de vieillesse. Le problème, c'est tout. Vous avez un problème de diabète, sick. Simba, vous avez un problème de diabète. Vous avez déclaré, vous avez un problème de diabète, vous avez un diabète. Bien aimé, on dit que nous sommes en salle. Amen. Partagez le lien. Yébisa Bandeko, mardi na de la foi TV, tu es bon de la foi na Bandeko. Tu es célibataire. Tu es comme 38, 35, 40 ans, mobile es à te. Tu es à la côté. Tu es au Kundo, la mobile à vie na yon en salle. Nous sommes en salle. Labino. Personne bino bolam. Et ça là qui le semble la matation et quand maman na moana les qui muninga na bino évangéliste Jean Robert Fumo le commandant de bord. Un grand merci na bino nyon so oboza qui branché na le semble la matation. Tika Yesu Masiya Nazareth apambola bino pe asala bino bolamu ya mingi pourquoi pas bino nyon so yo bozanga te ko soutenir biso na le semble ya la matation. Tika Yesu Masiya Nazareth amona bino pe amema bino ba dimension ya likolo bien aimé soza po sa zo le samba la matation ya domo komela biso na numéro za wana e bongo tokozala direct na chaque matin pona le samba ya la matation. Un grand merci na papa Raisi Kangi oza sima caméra. Un grand merci na décorité vous. Un grand merci na bino nyoso. Un grand merci à mon père Jean-Paul Mayata. Un grand merci na bino nyoso oyo bozala ki branché bo sambel na biso. Tika Yesu Masiya Nazareth apambola bino bo aimé bo commenté po ya monde tali sera ke on est ensemble bozala ki na biso pe to sambela ki soki Yesu Masiya Nazareth a zonite to kuta dimanche na RKPRO télévision pour na lo sambo na biso ya réparation et non di ba kenzambe ya lola ozanga te ko sabo la me ko bosa na tika de vous ya mardi na 21h30 pour na lo sambo na biso ya lamentation pe ba sije to sa mais ça l'évangéliste Panza Sango et nzamba lola ozanga te ko salo bola bien aimé to kutani ce qui Yesu Masiya Nazareth a zonite dimanche. Ciao. I'm not afraid.
Nzambe ya solo pe ya bomoi. Est-ce que tu peux chanter avec nous? Yesu Christo, Nzambe ya solo pe ya bomoi. Alléluia. Nzambe ya solo pe ya bomoi. Est-ce qu'on peut célébrer? Est-ce que bien aimé, même si les problèmes t'es compliqué, même la situation est très difficile, tu peux dire Jésus-Christ Nazareth aux Nzambe ya solo pe ya bomoi. Ata moi na zoya te, likambezo simbate. L'obasa Nzambe ya solo pe ya bomoi. Alléluia. Il est le Dieu vivant et véritable. Alléluia. Alléluia. Il est là. Alléluia. Il est le Dieu vivant et véritable. Alléluia. Alléluia.